Merci aussi à l'invitation. Bote pe na balande nyaso. Na tondio botondi ya kondima mbela na biso penza mwalelo tozali bongo na mama likambo lieto kolobela bongo ndenge nini bazabolo balekaka bongo ko bebisa mabota bike bibi jomi bongo awa okati ya ekolo to pe na sena moyi kasi nini okotalisa na bayimboka lolenge nini libota ekoki bongo kotambola te. Merci beaucoup pour la question. Déjà na livre ya Osée chapitre 4 verset 6 Nzamba lobi libota nanga ezali ko bunga ezali ko alikufa parce que ba donc bazangi boye bi donc mort le peuple péri par manque ya connaissance Nzambe ya lobi te ke ezali ba le pagal mo mutu bazali okufa parce que bazangi boye bi ka ezali ba oyo ya ye ba oyo bandimela ka ye bazali ko ali kufa parce que bazangi boye bi déjà l'heure na le domaine ya Mabe oyo ekomaka na mabota bale malédiction oyo e zala kalor na mabota tokokina nu kotala bale cause nango na livre ya Exode chapitre 20 verset 5 balobi boye Nzambe mbe azali capable ya kwali punir mabe ya mutu kino na 4e génération. Na livre wana ya Exode Nzambe alobi clair que non boko sale la kaka ngai moko Nzambe. Boko ki ko ale fukamela Nzambe mosusu te ya par ngai parce que ngai Nzambe nazali jalo. Nzambo yo ya sali yo azay na besoin kaka o ale sale la. Alors dès que alors nini na kati ya libota. Supposons koko na bino asale la ki Nzambe moko ya le soloka ya simbaki kisi moko yo ya le sopaki makila asinyaki ba le impact pona ya koma na mbongo tope pona ya zala na nguya ya salaka bachasse malamu ya zala mayele tope nini alors Nzambe deja na par wana alaki ke na libota ya mutu wana ya kwa le pinir bango tsuka na 4e génération. Puis alors il y a par ça ceux qui déjà donc na kata libota mutu moko asinya ki ba le pacte asinya ki ba le alliance na alors ba force du mal il y a par nini punition oyo Nzambe ya ko landela bin pona bo wa le souffrir parce que Nzambe azali ko le landana nu mabe na yote mende mabe oyo kokono asalaki. Alors même ata yozali na vide ya prière ceux qui connaissent ces athées ceux qui oyebite boni donc boni na kolongwa na cache oyo parce que makamango ezala kalokola telephone ya mutu batiango code même ata oyebi kosale la telephone ezali lokola mutu ayebi ko ali sambela mais soko zali na code ya ko ali désactiver téléphone wana te même ata téléphone ane zali ya moins cher par rapport à téléphone ayo yo kotika la ko ali salela ngo te la même chose na domaine voyo ya ba malédiction esengeli première ya les choses ko yeba ba le indice ninyo yo ye ko la kisake muto yo azali na kati ya bo kangami mabe mende avana nuna lobela ba le indice esengeli ko yeba keno muto yo asinya ki pacte wana na lore milimu mali be deja ba demo wana ya le contrepartie ba ko lande la vie na yo parce que ba ko ki ko ba keno bon monsieur Jean-Pierre biso tokupe songuya tokuku
peso mbongo mayele mende ya contrepartie na 4e génération na yo donc sima na yo pendant leur 4 générations moi na mokote ya ko silisa ba classe ngape na lindimi tango yo na ndimi bongo déjà leur ba komi ango na cahier ya registre un jour na le koufi bana bakoki ba forcer ba silisa ba classe yango na dokomona ba mabota misusu ba zwaka jamais ba le diplôme d'état ba silisa jamais ba université kutu yende mutazalaki mayele mais yazo comprendre kaka keno blocage za misusu kutu yokomona alors alliance wana demo wana ya lobino nini comme alors nini yolingi kutu mususu pe asinya ki ne partité mais asale la kinzambete kosale la nzambe ezali déjà lisumu ko wale ntambola nini nale nzela ya le nzambe te elamusaka jalousie ya nzambe alors jalousie wana yekokio sala keno e active kanda nzambe elamusaka nini elamusaka liwa elamusaka blocage kanda nzambe mutu efongola porte na ba démon po na ba le détruire mutu parce que donc na monde ba ange ezali na ba ange méchant oyo ba nzambe atinda bango pona kwa le détruire ba les villes comme na monde ba ange to bengi Gebura ezali na mok donc moko ya ba ange ya bomaki premier né égyptien nyoso comme na yesala ki mebael alors ezali na ba ange ya bon alors nzambe akoki asaleli ba ange to pe asaleli mpe ba démon alors ya lor yokomona mutu des fois koko na bino asaila ki nzambe te ayebaki makamu ya nzambe te azalaki motema mabeje be tout conséquence nzamba yi bon comme à leur punition ba koko na ye mutute ya kobala et comme une loi ya réclamation yokomona donc ya chaque fois moi si topé mowale bali ya kozwaka décision keno relation oyo nazo yango serie esengeli na bala moto oyo tope esengeli mobali oyo yo namoni ye wana moto ya kozala mobali vi nanga oui mama na kacho malbati kasi ba susu tope ba ebiyamba ba kotali sabiso te balobi sika e tozali bongo na tango ya ngolu tozali susu na tango ya mibe kote oyo ezaki ete soki moboti to pasali mabe ele kabongo kolanda yesu asopaki makila pona biso siko ba kotali sa makambo wana ba kokosa biso to ba ko loba bosolo po ete bino ba imoli mogotali si ete soko libota ezaki te na makambo ya mabe nde ekoleka bongo kolanda kino na ba ntona mine Iyo mama, essayez d'abord que non. La grâce n'est pas synonyme de la gratuité. La grâce se mérite. Grâce est ali lokola nini. Grâce Paul motu alobela ki grâce mais alobi na sali course veut dire na lenyo kwami, na bundi le bon combat. Alobi kutu quelque part na katya nzoto nanga ezali na ba loi oyo ezali ko telemela molimo nanga. Mais na le bundi po na na koma titi na suka na longa alors par là grâce ezali lokola récompense ya mutoyo a le bundi c'est-à-dire esengeli yo zala na boyebi esengeli yo bundisa nini problème ezali liboso na yo boyebi ane ezali nini ezali kaka boyebi ya le bozindo ya le nzambe sima ya ko zala na boyebi na suka na ngonde na le grâce esengeli ki ozwa Nzambe akobakisa susu matabisi moko likolo yango nde alors babengi grâce ko mabe na ba église basali ya nzambo yo bazali vraiment na connaissance ya profondité pe alors na pesa ka fortité parce que Saint-Esprit apesa ka sept dons ezali na batu misusu apesa bango ba don ya parler ya langue ba don ya miracle ba don ya boyeboye misusu apesa bango don ya science égale à connaissance ezali sikoyo ba don wana nyonso ezali ko ale former corps ya le Christ maître avata azali na don ya connaissance malheureusement ceux qui ont memeli batu misusu don wana ya connaissance oyo azandoki pourquoi mutu abanga ka l'inconnu mutu alingaka eloko amonaka monaka eloko ayoka ka yoka awe nguma mokonzi kincha saba lobi ete mama glovioso ya makara bandoki maître avata déjà lors na makara na bise batu bakiti des fois lors esaka nga pasi naza chrétien naza mutu nzambe soki alors batu bamona ke no kasi makambo yo lo baka mamsusu batali sibabi malobango ana penza ya kufate ya ebi boete azaka andoki Mais, yomoni Paul, maman, Paul, il n'y a jamais na Yesu.
Mais Paul a été à Koluka. Donc, il y a des gens qui ont été à l'heure de la vie. Il y a des gens qui ont été à la connaissance. Il y a des gens qui ont été à la côte du monde. Il y a des anges. La même chose, ceux qui ont été à la paix, parce que les gens qui ont été à la rediffusion de la chaîne. C'est-à-dire, les gens qui ont été à la testament. Testament, c'est quoi? Testament, c'est la valeur de ceux qui ont testataire à Koufi. Alors, donc, les gens qui Koufa pona yatike la biso testament veut dire nzambe akoki ko ale bakiselo ko mususute yakoki ko ale yaprofondir yelo ko mususute parce que azali yabsan dès que alors batu ba réfléchir saka bongo cerveau na bango yeko maka bloqué parce que bits nini primordial ya l'église ezalaki ya ko ale manipuler peuple pona ba le intérêt moko pécuniaire alors politique alors et sengali batu bazala na koné sans c'était alors non ba linga nini baté yo kaka keno yoko bonga yoko bala mais a pas ko bonga ya part ko ale bala la nini ba le ancien ba le bi koné toi toi-même parce que Jésus même ayebaki makambo ebelile Jésus azalaki essayé Jésus azalaki un magicien le mot mage ne veut pas dire satanique le mot mage et vous na grec et la kisi magos magos ye la kisi magistère magistère yangwane bimisi ba magistère la kisi nganga mayele yangwane mona ka bili le trois mages na lingala ba benga bonne banganga mayele alors pour alors quoi aller développer connaissance ana et c'est ngilo zala moto ya recherche mais na kata makamanza mais parce que makamanza mais eleki kindoki na bondoki na zongi kote wana na fungola ki parenthèse pona na le yandola na na le motu na na yo alors mimi des fois ya lor yo komo na motu dès qu'alors azali na le ndako ya libala déjà alors ya le bali mais comme na kata libota na ye tope na kata bon moy na ye parce que za kana ba male donc malédiction misusu ezali na ngo lié na libota teme lié na makambu moko o wali sala kana vie yo komona ke pendant que yo ali koti na kati bwo ya libala yo kozala ka mal à l'aise libanda mibali ya mbongo ba kubanda ka ko wali linga yo mais jour yo ko boma kaka libala wana mibali ya mbongo ba le kimi parce que bite zali esengeli yo bala jamais o wali nzala jamais erre mususu alors kaninyo yo mobali azalaka bien mais depuis alors ya bala makamuna nyoso ye koi tango yo ye koi habite ezali yo mwasi famille na yo mutu ba memelinga ye malédiction et koti si per leur problème nso kande yo moko pe mo doke mo wale bali peut-être ozali na lien moko bwe lien ye fungwa makakan lien misusu ezalaka créé na ba promesse na Jean 1 chapitre 1 tina 5 Nzamba lobi au commencement il était la parole. Nakati ya parole ezana son, nakati ya son ezana vibration, nakati ya vibration ezana ondulation, nakati ya ondulation ezana esprit. Dès que nalaki ser nangai ke no, ser glove nga leur nakubala yo. Même ata nalobaki pona na le kosa yo. Minde balaba non, les paroles s'envolent non. Parole est s'enregistre kana monde ba esprit. Parole ana efwandi. Donc même ata geste salé maki té na famille déjà na le monde spirituel bazu amo comme nyongo parole ya comme ka dette d'ailleurs écoute na adage moko no baka promesse za li dette so ki ya comme dette na réaliser ya ngote basi nyoso na kozwa na kozalaka toujours dessus la même chose moi si pe njale pomme taki mobali ke yono ngana yo vi mobimba ya par yo na kozala na mutu te ya ngana siko yo ye komaka ke no yo moni mutu donc mutu abali me pona njaza la satisfait na mbet esengeli ya raisonner yes na ya kala parce que na monde spirituel bozali uni mais dès que bozali uni na monde spirituel so ki ngai nazali na ba malédiction ba le sali ngai attaque yo pe so ki ozala ki commerçant mende déjà tokabona kala yokomo na pe commerce na yo ekoyi parce que bokoki ko ale boyana physiquement mais spirituellement bobo de ke bobo yana ki te pourquoi boale sale na ki ba ale promesse bo 5 sekinzoto parce que sexe e zali porte yo yokoki ko ale matiso ekoki pe
puis alors ko wali kitiso. Donc ceux qui nalobi la makamba ba malédiction ezali na makamu ebele yoko ki kwa le mona bolumbu ya nene ya mobotsi na yote mosali ya nzambe na yo yoko ki kwa le bimana yete ezala ka pe source ya ba malédiction mais ezali na ba pasteur mosusu abi ono ma sœur ozali na mari de nuit ane sengeli ngande na bimana yo pona ya yo kasomo alors tout wana Pasteur, ndekonanga mosala nzambe deke yo bimina muto yo o ale sambele la kaye akomona ka lisusu miracle te parce que lié wana sacré ye komi désacralisé. Kasi ya wana ndekomi penza awa ngumba Kinshasa pe na bikolo bike maître avata bato mosusu ba kota sete balobi badadi. Daddy, ba sali ya nzambe sengeli ko bana noki pote soko zali dela molonga lina yo okolinga te ke oleka oleka kutu babala mende ba sala ka toujours ba le erreur problème ezali nini ya sengeli mosali ya nzambe wana ya zala muri na ba connaissance spirituelle ya yeba ke no sexe ezali machine à plaisir te sexe ezali nini place yo molimo santo no ye kokio fanda moto yo asala ka ba le rapport minga zala na le nguya te ceux qui ont l'ingénieur qui ont des places moko bas joyeux dans ça là que ça là amour te na butuana mais yo na butu ça les amours okay qu'on a leur bas bengani yo bas joyeux dans ça là te olébi que non koko nanga zali donc ils allent leur na ba les principes na ba énergie nzambe atia nanzo tabiso ceux qui zali mosali nzambe désir mataka ceux qui désir matia là qui si te que Lucas sert c'est contraire et là qui si mini matisa les sous prière parce que ils ont rana nyo kamo kafwa na kana colonne vertébrale la biso nyo kamo divin bas bengaké kundalini ceux qui a matia komi na niveau ya front moto ya komi éliminé a komi komo no yo batuba mo na kate Maître Mazolo Avata, Baimbo Kabalobi, Maître Ali Penza Moko, Yabai Moli Mokasi, Marambalo Baka, Zai Bongo la Bunduki. Metongi to yeba mamboka avatar lolenge kani banduki balika kabongo kotia maladi tope bokono na kati ya bana nzambe. Merci. Déjà, dans la première question, na lobake lo ote na zaki karana, ya introduction, mais comme télévision Zali Ngonga, directeur ya chaîne un jour ya kanisa ya pesa biso grâce ya ta moi désir ya émission pour na ko aller y instruire balandi parce que ezali na ba connaissance ebelo esengeli to yeba me to yebaka yango te alors na ke siko na motuna na yo oyo yo tuni nini boni ba ni bandoki ba koti saka bokona na kati ya nsoto ya le motu première chose esengeli ko yeba ke no motu ya vivant na plusieurs mondes parallèles ndenge of d'abord, Moutazali n'a 8 corps. Il n'y a pas un autre yo. Tokoki ko Simba, tokoki ko Mona. Ezali n'a pas un autre misusu. Alors, comme Moutazali n'a pas un autre ebele, Moutupe, il y a Fandi, Penaba, Mikili ebele, Topenaba, monde ebele. Ma bengango, ba monde parallèle. N'a pas un autre ebele wana, tozan un autre physique. Un autre physique, yango wana o yongana yo, toale, tambo, le la kananzela. Un autre éthérique. Et fonda kana monde éthérique ezali mokili ya bandoto na mokili ya balé ndoto babenga monde onérique kuna to sela ka corps éthérique déjà olali oloti nakati ya ndoto ke yomi moni lisusu olali wana ezali dimension onérique à part wana zena dimension astrale ezali na dimension mentale causale bouddhique atmique chaque dimension ezali na boni zalaka organisé alors soki ndoki alingia koti sa maladi na nzoto nayo akokota awate azui soit acide soit soi ya mutu mumoko azaki peut-être na tiber to penini ya bwake lioté premièrement esenge kutu azali na besoin ya koyeba adresse na yote
physiquement. Mais esengeli aluka adresse na yo na monde ya molimo. Bandoki ba vivaka na butu. Biso pe to vivaka na butu mais misu ya kokanga. Tozalaka pe des fois na banda ku na butu. Tozalaka pe des fois na bana na butu. Soki babomi mwana na yo kuna na le monde yétérique na monde physique mwana no ya kukufa. Soki bakoti sio malade na ndoke na nzoto na monde astral inférieur parce que c'est un astral supérieur na astral inférieur. Soki alors supposons pour na dans la facile na ba yes explication. Soko lali oloti ozolia musuni ono nini gato ono pondu ono bitekuteku yebaka batie yo déjà malade na nzoto malade wana yeko joa tant pour na yese manifester yeko ki pe esupe des ans mais ekota ki nini na jour musus na kopesa ka kalisolo ya deliverance c'est mo na sala ki ndeko wana ya uta ki Cameroun. Alors, nini le kaki. Na village abango, mutoyo azala licencié azala raté. Kuna na village abango, kuna na kati na Cameroun. Ye abanaki wale, tanga na doa, nini yo capitale ya le Cameroun. Alors, yakei vacances na le mboka. Tango akei vacances na le mboka, koko moko boye, ayoki keno, mwana wana atanga. Ah, comment ya tanga, biso na mboka, biso tokanga ba jen. Kome ye atanga ka, ya zela, toko bebi se vi. Na butu, basali ndenge nini bale yibi elamba na ye ke baka na babilamba misuso yo bwali sale naka bale échange na baninga elamba na yo ko pesa ngo mutu msusu ya la tate elamba na yo pe ko lali saka ngo jamais na le singa bakoki bale yibi elamba na ye papa wana koko wana alati yango alali asali bale cérémonie akoti na ndoto ya garso wana aloti koko wana aye ya pesi ye mosuni ale tababa le tumba tango yo ali yango alamuki eloko te elekaki koko wana kuna azongi na monda mokila bi donc ya tinzi basali na ye comme azali moale pa ya soki deja to ale lesi mutu eloko na butu esengeli pe ko ale lesi na moyi alors zwa kende pesa ye keno to ale yambiye alia taba oyo tango garsona alia ki taba même ataba le mbwa bayinaki batu nyoso bayinaki yezali na batu misusola bino ngai nazali yelongi ya libabi oyebite depo liaka eloko moko bwenale ndoto peut-être lalaki olie Thompson okei na wenze osombi pe Thompson nzoka ne Thompson wala de ba travail ki ont tant physique et spirituel ne donc négative et sangani et koki ye produire maladie maladie wana. Donc, maladie spirituelle. Plus, ma lukaka solution nango d'une manière médicinale. Plus, yesa gravaka. Yoko mona pe, moto ya le kufi. Ezali, moko ya ba moye oyo, ba le zabolo bako di sara maladie nakati ya moto. Bako ki mpe alore, nkoko di sa maladie nanzoto na yo, tope blocage ndengenin. Ezali, naba gaz carbonique, COD. Moutou moko bozo solo la na ye, soit papa, soit maman, soit moninga, bozali na le bis, oyoki gaz. Ezali na ba gaz, misusu ezala naturel, parce que mouté sengeli yasa la gaz. Mais ezali na ba gaz, donc misusu ezala ka préparé. Parce que sengeli koye bagenon, nzambe asala ki moutou na mo pepe. Asala nyoso na mo pepe. Parce que na kati ma lobe zara neni, mo wale pepe. Mais mo pepe mo ebi marana ba place ebele. Ebi marana zolo, ebi marana parti, misusu wana. Alors, dès qu'alors moutou azali travaille négativement, abimisi gaz, dès que yoyoki kaka gaz, zoana boye mbala moko maladi ekoti na kati ya nzoto na yo vino pe yomoni yango yekomi menenyo yo bloqué donc maladi ebele bakotsaka ezaka mingi na bandoto ya kolia na bali pongi parce que kuna nde bakoki wale localiser yo facilement sauf soko loti yozolia ba fruit wane za grâce. Matondo mingi mwamboka Jean-Pierre Mazola Vatara kasi nini autre ko sala po eboyebi mbano ya mari de nuit pe femme de nuit ndenge bailo poto balobaka okomona pe okoyebalo lengeni nini ke yo penza ozali na kati ya ba mari de nuit to pe ba femme de nuit na nzoto na
Merci beaucoup. Vraiment, balandi ba kolim sa nazolo ba mbangu mbangu parce que minute ces ali vraiment mingi. Mais nyoso na lobi ezali sommaire. Yeloko elakisi sommaire veut dire que nazolo ba kaka likolo likolo na lobi kutu eloko te. Alors, nini ba le mari de nuit na ba femme de nuit bazali réel parce que na le mokili ya molimo to walezali na démon moko ya mwasi parce que Lucifer azala kana basi mibale azana mwasi moko naema azali na mwasi moko Lilith. Lilith azali mama ya ba mari de nuit na ba femme de nuit. Naema azali mama ya basi oyo bale ya vortaka yende mutu ala musaka posa wana ya ko avorte. Ezali même na basi ya mabalo ba ya vortaka. Azana na moyen mobana azali na moyen. Alors, comme alors na monde wana bazaka na bezo ba am naema apesa raposa ya ko avorte, mais Lilith ye yazali na moninga na ye moko ba bengi ye démon Asmodée. Lilith na ba démon na ye ba le atakaka bana mibali. Asmodée na ba démon na ye ba le yatakaka bana basi. Tomoni na livre ya Tob, ezalaki na mwasi moko komone Sara, azalaki tsoki ya bali na le nos wana kaka esengeli mibali bale kufa, akufelaki kutu mibali set. Yesengaki intervention ya le ange nanyo, ange Raphaël. Alors, femme de nuit, tope mari de nuit, soki ya koti na vina yo, esengeli d'abord koye bakeno, ba chance na biso, mbongo na biso, bolamu na biso e bombama esika moko ya molimo yesika wana ya molimo ezali na e fongoleli ezali na code wana yefanda kana sex na biso. Alors na lese ya mai na 4e degre ya se ya mai ezali na monde moko babengi yango monde Tartaris ezali dirige na Leviathan mende banke nango donc comme na ye Lucifer bango bazaka na role nini kuna bazwaka ba chance abatu nyoso yo bayibaka babombaka ngo kuna na maison blanche na le banque wana infernal siko yo na banque wana mutu ba ko distribuer yango na banganga ya mukili na alors batu ya soloka. Alors pona bale zwa mbongo nanga bazwa chance nanga bako sala nini bako tindela nga basi ya butu mobali ya butu bibili elobi nini soki osanga ya moto boko minini eloko moko vedi nazali kode mais soki basanga na ngai mbala moko mariage moko we salemi kode na ngai yebani bakoki koyeba nini oyo na kosala lobi bakoki ko ale longola ya malamu bati ya mabe par la bible yelobi ke na moni bakonzi bafandi na mabele kasi na moni baumbu bale mati likolo ya ba chevaux parce que mutu bakoki wale yibe destin kaka na rapport sexuel seconde ya quelques minutes quelques secondes vino yese c'est aller perdre bako ki aussi ba les utiliser ba mari de nuit na ba femme de nuit mende ba les utiliser ba les jette oyo mosa nzambe mususa loba mwa mboka na kacho malbate lobi bisengo ya mwa tango mukie et koti sur pena bon moyi bobimba bako ki yo wale saleli les jette yango na soki yo saleli les jette loba maloba nzambe likuwa na nzambe ya protejango bako ki bazu yango ba ke na ngo na vase mystique bako mona vino bako ki ba longoli bloc mingi zaina ba yokilitiste satanique na lobi ezaina ba yokilitiste ya nzambe ezali pe na ba yokilitiste satanique maître avatar azali yokilitiste ya nzambe veut dire na yebi ba secret nzambe occulte veut dire secret occulte ne veut pas dire satanique zaina bah les secrets parce que na Jérémie 33:3 nzambe alobi invoque moi je te répondrai je t'annoncerai des choses occultes veut dire des choses secrets oyo yo yeba kité. Alors ezali na ba occultiste satanique musu ba kenara na ba hôtel basomba ba dra basomba ba les préservatifs basomba ba les poubelles pona bazwa avenir ya bana nzambe. Alors Jérémie ça nini vie ya mutu ekoki yosi ko donc kowale zala lié na ba femme de nuit sans que yolota ba femme de nuit parce que yoka soki osangani na femme de nuit tope na mari de nuit beaucoup bota déjà se permet ya mobali ya bimisaka plus de 12 milliards ya ba spermatozoïde. Alors 12 milliards wana ya pa ya femme de nuit nyoso bota rabana mais bana wana bazana monde yétérique
ya feria bana wana sengeli balia nani ya kolesa bango yo papa na bango wana nani concernant mibali vedi ninyo ya bakolia énergie vitale. Énergie vitale zanine. Énergie vitale zali bokasi moko. Énergie moko yon zambe ya pesa biso. Énergie wana ba chance biso nyoso ya vie zala wana. Énergie wana zala ka loko la fluide, loko la mai. E matara pe ye kitaka. So ki bango babandi koliango e mori de si la rate nan zoto a papa. So ki babandi koliango ba maladi ye komi ye bele. Ya komi kondane ya kubakaka na le minutes nyoso. Solution ye zate chomage ni ya komi ya longe. Kasi lo lenge nini ba imba. Ba imbo ka bako yuko sala po wa bobimi. Na ba mari de nuit pe ba femme de nuit. Iyo. Yava nanu kolobela bobimi. Esengeli nanu muti mwa ba. Eh ngayi na baby na ngayi. Pase ke. So ki oyebi ki naza concerne. Wana oroko sala po sen. Po mayo uchu kota li sezali pe ya bo solo. Ba imbo ka. Neti concerne a lor basi. Concerne a lor basi ye sala ka nene nene. So ki ozali deja na mari de ya le nuit. So ki yokutani na moto moko ya malongo akokaki kwa lebongisa vi na yo. Deke ya bimi na yo ayini yo. Même ata o nyoko maki ndenge nino salake efor pona ya mono spécial. Mais deke yo bimi na mutu ayini yo akokabelo lesusu te. So ki alors yokoti nanda kwa libala alors ke jamais obunda na mutu. Mais kuna okomi lokola mobali. Nga alors deja na yamba mutabi maître moi c'est nanga bettingai kaka ndega zalaka mukiona akanginga kacha zalo betanga makofi lokola boxer yalo ke ngamwe kola zali sportif nzo kande ezalaki problème ya mari de nuit ndenge moko basi bazaka na zua mibali bazalaka na zua mibali ya moyi ya butu pe bazalaka na zua non seulement azali ko bénéficier na étoile na yo non seulement azo baby sa vie na yo aboti sio na monde ya butu mais aussi si à l'heure ya ko comme quoi les forces yo pona ozala yense tablette. Si quoi, boni quoi les bimanama, kambouana, tamboyo, nami, moni, vraiment que non, selon ma analyse, na moni, vinanga, yezali, bloqué. Alors, première chose, et sengeli nanou, koale, ça la nanou analyse, comment yo ale kambaka, vinayo. Parce que, diable, pona yakote, sengela zala na porte, peut-être yakota ki kaka, parce que o wale. Sangana ki mwasi na mwasi, mobali na mobali, tango zala ki mwana muke. Tango zala ki jeune, izali ba rapport contre nature. Deke o wale yamboli eloko wanate, vino yeko kukuma, ndenyo yo bloke wana. Kome na ba misala misusu, soki alor okei, esengeli yo koma pede, pona bazo yo na misala. Toyo kakango, nazali mwasala nzambi na yamaka batu. Kasi nena batu msupi bazo sala ba deliverance, banda ba bandaye ko biko la bango, bazo bimisa bango milimo, ba bimise mibimi ma mari de nuit, ba bimise bo bako. Lobi ezongi kaka. Ye ako liki akaka, makambu yango eko tambo la kaka te. Lobi eko zonga, makambu eko changete eko balukaka. Bref, esengeli exorcisme. Exorcisme ezali différent na leur délivrance au balé pasteur balé salaka pourquoi ba pasteur belé ba c'est la hypnose maman nanga na kokina tangi so donc hypnose na 10 minutes ni yo simbi pe papa na biso cameraman akoyi abandi oloba parce que yo kokio manipuler cerveau moto grâce à voix na ba technique moko parce que mutaza fai moko na niveau hypothalamus yo kokiki ko le manipuler abi peke démon abimi alors que ezala ki démonter déjà parce que ce que alors moto ezawa te ni na bino ka moto zawa cerveau non yeko ya registre que moto zawa okokiki ko yoka moto minge za ka ba délivrance za ba spectacle de ni délivrance za ni parce que tel ka pasteur alobi démon obimi mais diable ba lobaza père en mensonge est-ce que ya ko no banon abimi yo de mona so ka bimi alors mosala nzambe ya solo amona ka milimu mabe azo mona azali na tan oyo ya kotunete obimi ozawana kende simalo abimi we na keime akeime azawana yomoko yozo mona te kazana veri ke azali na hypnose soki olingi koyeba ke no pasteur na biso azana ye na nguya te zali hypnose oyo maître avatar ko vi o tangi sanga na 10 minutes soki oyoki vertige benda pe mabui mama na ngai benda pe oko kwai ya lisusu te topo fumoli lisumoko oko kwai ya te jambi amazon avatato zo kine pende la suka ya manaka biso pwete ozu biso penza mwangonga ebele tolinto yeba na sanze ya mwambe oyo ozali bongo na conference moko milulu oko bengisa ba imilimo ba ibali kakabongo ko jwabo yebi na makambo maike o bengi yango le monde de mort tozo suka penza na li kambo oyo lingi kolbani premièrement
esengeli koyeba keno mokilezali na ba secret oyo soki o yekoli yango te okokufa pe yoko yekola kango jamais. Jésus a kufi akeyi ko ale te ya na mokila bato bakufa. Roi Saoul ya monike ya zo diriger bientôt asengi asolola na le prophète oyo ya kufa. Mais mutu soki akufi ya ko kende wapi? Est-ce que tokoki o solola na bato bakufa? Par la conférence, on a nakola qui s'amène. Comment moi nanzambe, à quoi qui a continué à mokili ya batuba kufa, à sololi na ba koko na ye, à tuni makambu ya ba moi na ye, ma beni ni obino boali, salaka. Poser ma question, ozongi, ozui ba le formule. Moi ils a kufa, à quoi qui quoi le kuta na na ye na monde ya batuba kufa. Basa nanzambe nyos ya minene, ma belle zali riche qui est likola ma belle. En plus toko vous me la mingi na si ma belle. Que non l'icola ma belle. Alors essayez déjà quoi aller hier parce que comment monde zoane mani donc Dieu y aller tambolaka moto akubanga les sous tuliwate parce que kuna ba solution belle yoko kiozo olingyo hier ba nzambe na profondeur nzambe a se présenté na Moïse comme nzambe a batu bakufa donc nzambe a Abraham Jacob na leur Isaac ezala ki bato bazaki na bon moité veut dire ezali na lié moko avant nzamba sala na vie na biso ezali na ba génération oyo bakoki ko aider biso tellement que minute c'est ça te mais alors na linga ki na le fongola moto soki akufi akina wapi makambu nini oyo e njalele kakakuna pe alors na ba verset biblique ezali ko ale autoriser biso ko ale yese plate monde ya bato bakufa soki bato no yeso baki laisser les morts enterrer les morts ye moko akina ki wale te ya na monda batu kwa tu ba ne kufa ikosa la nini yomoni ezala kana ba biloko misusu ba pesa kango bana mikete Yesu ezali na ba enseignement bana ki kopesa ngo misusu mikolo parce que azaki na nona ba disciple na ba zaki 70 mais ezali na ba enseignement bana ki kopesa ka 12 ezali na ba misusu bana ki kopesa ka 3 pona ya bimsa muta kufa Moïse na Elio amata asweka Pierre Jacques Jean wana na kola ki saba formule comment mutu na nzotone o limwe o kei na monde batu bakufa o kuteni na bakoko na yo o zongi pesa biso kasi e kozala na ngo na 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 date nini pe e kozala mukolo nini alors premièrement nga alors na sala ka vraiment ba conférence ouverte te ezala ka ba conférence fermée lié ye kozala kaka proposer na moto ya ko s'enregistrer mais date ezali le 1er août point na ko s'enregistrer et numéro na nga ya WhatsApp ezali 00243 81 611 867 00243 81 611 867 puis alors na ezali papa ya 80% ya ba pasteur ebele na mboka na biso papa donc, ya donc nazali ba... moto ya solo kate nazali mosali ya nzambe mais ngai nayebi yezu ya en couleur mais misusu bayebi yezu ya noir et blanc te va noir et blanc en couleur bo ke senyeza ka soki yo zota la fille lesko bato ya noir et blanc bale bato de mingi mwa mboka Jean Pierre Mazola vata alobi azali papa ya ba babate lipate ebele penza awa na ngoma mokonzi Kinshasa ye moka pesi penza motango bolandi yango malamu kasi azali bongo na conference moko oya kolobela bongo mokili ya bato bakufa nini oyo mutu soki mota kufi asazonga kalisusu na bomo ito pe akenda kalibela wana nde bokoleka penza koyeba yango na conference e ye mwa mboka Jean Pierre Mazola vata akozala na yango na sanza ya mwambe moye tozali bongo koya kasi ngala bino penza yambo akosia kokabola manaka mabiso boye batetolobela ki bongo mambi matali molimo wa pepa ito beta ki sete o mambi matali ndenge nini ba zabolo bale kakabongo penza ko bebisa mabota bike pe bokangi ba mabota awa na sena moyo wana ndeto sola ki yango na Jean Pierre Mazola vata za bongo moko ya ba molimo awa ekolo Congo Democratique ngana bino to kuta na bongo mikolo mizali ko ya botika kala manaka etando ya 50.